Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali Mateo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengo salanga yeleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Il a s'abonner, chaîne les amoko. Ça c'est dit, ma beaucoup t'as on a s'abonner. Bon bio. Donc mon yango, na YouTube tozawana, moko gaga. Réflexion, trop bandela. Réflexion, réflexion, lumière Kambolo. Yangwana, balai qui est ça la biso bien. Tous en ciment pour. Et ça la G. Bongo. Toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne Zamoko, vous s'abonnez, vous avez cité Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les alingan de Konabino, Nabengami na Kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé Oye Bengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30, beaucoup tabiso kuna na. Bonjour à tout le monde, bonjour à Bandeko Nyonso, il y a groupe à réflexion, bonjour Papa Nanga Lumière. Ezanga Wabino Mama Makiese, Namboka Milouz, na France. Neko répondre des questions, il y a ça Nanga Isabelle pour Nandeko, Oya Kufaki na hôtel. Bon, ce qui total Ndeko na kufi na mabuko, ya makango. Est-ce que na mobali na ye libale ezalaki kaka, ou bien libale kufaki? Po tomona kama bale belé bazanda kumoko me libale ezalaka sute basanga na sute mwasi na mobali me bazanda kumoko. Bon wana entre parenthèses na ko juger mutu te na pesika exemple po bale belé tomoni ozomona na libanda bazombima marié me na ndako bazaka su marié te me bafandi kaka po na bana ya mibale. Sera tuni est-ce que mobali wana aza obligé azwa nzoto wana aza obligé te. Pour moi c'est akufi na maboko makango. Ça veut dire moi si wana trompaka ye banda kala. Mais mobali aza obligé te azwa nzoto wana. Soka lobia kozwa na ye nzoto wana te tokoki ko juger ye te. Aza obligé te. Mais na matanga akoki kokende. Po bana bazali akoki kokende pona considération ya bana na ye. Soki pe alingi pe atia pe contribution na ye akoki na ye kotia problème ezate mais o azwa nzoto wana aza obligé te. Bon selon ngai nzamba pambola bino, merci beaucoup.